Firestone Media. L'information avec précision. Arme Monsieur le commandant en place, mon colonel, les militaires de la compagnie Intervention Group et les déserts sont arrangés pour écouter votre projet moral. Devant vous, premier major, Kikoudi Ramazani Foukaï. À vos ordres. Wanabaso. Arme. Oh. Pied. Rep. Aligné. Ma. Gardez. Vous. Asa. Portez. Armée. Immobile. Arme au pied. Dépôt. Pasteur ya kopesa biso maloba ya Nzambe lobiko tosambela Bonjour à tous. Nalingi tobondela, tosambeli yambo toyoka no maloba na Nzambe, bongo nsima nango toyoki maloba na Nzambe, après tobondeli, le reste totiki programme epai ya commandant place etina colonel Alain, ye nde akopesa bino moral oyo esengeli na bino. Nga nazosala kaka oyo eza part ya pouvoir oyo epesameli nga epai ya Nkolo Yesu, oyo azali Nzambe mokeli na biso nyonso oyo tozali na oyo bisika. Tobondeli Nkolo, topesi yo merci na oyo permettre ntongo ya lelo tokutana lisusu na libota monene ya bana no mpe ya basali no oyo baza na kati ya bisika. Ngai nani mwana moto mpo natema na esika oyo naloba na ntina na yo. Bakomi na Nzambe ezoloba na ngai, c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Na ngai moko koloba na kokoka te, nasengi osunga ngai, tya maloba kati na ngai, ngai nabunga na libota monene ya bana no mpe ya basali no. Yesu yo monana, ngai nakita elongo na peuple oyo. Yesu yo mata, zala Nzambe na biso kobanda ebanda kino na suka, mpo ezopesa lokumu te ezala mosika na kombo na nguya na Yesu Kristo de Nazareth nde tosambe na kondima, tolobi amen. Amen. Nalingi naloba teste moko moke oyo nameditaki ya monaya kokutana na biso na obisika. Premièrement, ngai nkombo na ngai ezali Apôtre Christian Amisi Tambo. Nazali pasteur responsable na kati ya paroisse oyo ezali communauté de puissance Apôtre Nico, ye nde papa na Nico. Ngai naza pasteur na église la foi puissance. Nasepelaka ntango nyonso koparticipe na parade mpo na kopartage oyo eza liloba na Nzambe mpe mpo na se na moi eloko eleki Nzambe eza te. Kozanga Nzambe eza mpasi, me kozala na Nzambe nde eza kozala na bomoi ya assurance mpe ya sécurité. Bien-aimé, texte oyo naloba eza toyebi malamu oyo Nzambe oyo abengaka Josue après kokende ya Moïse, ntango akataki mission na nzela, esengaki moto moko aya kokontinue mission. Ye wana nde Nzambe oyo babengi l'Éternel Dieu des armées. Aza Nzambe ya mapika. Ndenge oza wana na mosala oyo ondimi kosala to oyo ozosala, yango moi na kati ya mosala oyo ondimi kosala ezosenga biso kozala kote ekoya kodistraire yo oyo oluka otrahir. Po soki yo trahir, comment Nzambe akopermettre bato oyo akeli atinda bekela mosusu bakende balimwisa bango na mokili? Elingi kolakisa baneutralize to baboma bango. Mais soki ye moko l'Éternel Dieu des armées aopesa ordre bongo, boni boni ngai na yo, boni boni yo moto oyo olapi ndai Mpo ngai nalapa ndai na miso ya Nzambe ya kosala ye ti suka na ngai na se na moi. Na trahir ye te, nabebisa boyokani oyo tosali na ye te. Boni boni yo moto ondimaki kolapa ndai devant drapeau, devant commandant suprême, mpe devant Nzambe, mpe devant bakonzi oyo yo. Bien aimé, nazobisa yo infidelité na vie efutaka eloko te. Baoyo nyonso batalisi infidelité na mabele Nzambe apesi ba Congolais bakozala confondu mpe bakozala frappe. Amen. Oyoki nga te, moto akofrappe bango eza Nzambe. Kaka munduki oyo bango baomema oyo baotrahir mabele mpe baotrahir basoda oyo baza na volonté babunda mpo na kodefendre mabele ya mboka selon constitution na biso. Bango basaleli fidèle ya koluka kodistraire bango kaka munduki oyo bango babomi à cause ya infidélité. Munduki oyo bamemi yango nde koboma bango. Meme yo moto ondimi otika ndako na otika baactivité na yo oya korejoindre armée, bien aimé, okozala jamais déçu. Nazoloba no take naza soda te, me nazoloba no take mosali ya Nzambe, mpo Nzambe oyo ngai naolobela yo nayebi aza Nzambe atikaka baoyo aye te. Moto apesi ngai na yo mabele oyo eza Nzambe, eza imposition ya Nzambe. Ndenge impozaki Israele na mabele ya Kana, ndenge lelo baza na Israele, Nzambe nde impozaki bango. Lokola Nzambe asepela mabele ya Kongo epesamela ngai na yo, ata monguna asali baformule nini, amata kita, losambo nyonso ezosalema na basali ya Nzambe, oyo ezosalema na bana Nzambe, mpe ezosalema na basali oyo misusu baza kati ya armée. Preuve ane même commandant place aza commandant oyo azotia sango malamu, à part no kozala colonel, aza lisusu évêque. Eza facile te, eza baexemple ya kolanda. Obi combien de bakonzi oyo ngai nayebi na se na moi oyo bazopréféré mokili amema yango na mapeka na esika atika mokili ezala makambo nango, yalanda nzela Nzambe. Bino kutu oza na chance, naza na expérience ya Lufu 18 ans, eza ba toute première fois namona mokonzi oyo azogere na mabele oyo, mpo eza mabele oyo nazoyebi biso séjour eza bien, mais mabele eza maudit. Est-ce que oyoki nga bala? Séjour eza bien, Nzambe akosunga, omoni mwa nefiske otie provision na ndako, ozwi mwa moyen kofutela, ozwi mpe mwa moyen otindeli libota esika ezali. Séjour eza bien, mais mabele oyo eza mabele, soki ose distraire nango mosika Nzambe ekomela yo. Nde omoni mabele oyo devant banguna Congo eza mabele oyo ekomeli bango moto, que ce soit appui ya banguna oyo baosepela te komona Congo na bozwi na bango, Nzambe wana akokomisa mabele moto mpo na banguna Congo. Ekana Akan azwi biloko Nzambe apekisaki, nde bokoti na Jericho bosimba eloko te. Mosala oyo mpo yo obatelama na mosala oyo, kozwa mwasi ya bato te, mbongo ya bato kobotola te, eloko ya bato koyiba te, ya bato eza ya bato, ya yo eza ya yo. Longola envie ekotambusa na fidélité na mosala oyo oprete serment, oyo osepeli, oyo olingi kosala, mpo elongo na Nzambe ntango oza fidèle, bien aimé, nazoyebisa yo okovivre longtemps. Obandaki na pete eloko te, si okoatteindre me bapansa rouge, eza possible na Nzambe. Oyoki nga te? Eza possible na Nzambe. Meme lelo colonel ale abandaka mamo colonel te, abandaka ndenge yo mpo bandaki, mais lelo colonel, lobi Nzambe akotya loboko, pansa rouge ti Nzambe akomemela esika oyo asepeli amema ye. Ndenge yo mpe ndenge obandi elongo na Nzambe, okokende mosika elongo na Nzambe. Eza motu oyo azosungama na Nzambe, kobanga Nzambe, aboyi kozwa mwasi ya bato, ake bitumba, amoni eloko ya bato, aboyi kosimba. Moto wana, ata monguna cible na basniper ndenge nini, nazoloba no cible wana ekorate yo. Ayokinga te, nabi ekorate yo. Ata esika yo ozalaki bamoni yo na badrone oyo mindele basali badrone, bien aimé na Nzambe, soki oza na ye, ata drone repere bino baza wana, ebeti bombe wana ekopanza bino te. Oyoki nga te? Mpo loboko ezobatelo, Bible elobi oyo Nzambe asimbi moye moto abotola. Me Akan lokola atrahiraki Nzambe mpe atrahir peuple na ye, suka nango Israel ntango apusani na mboka Ai, Bible elobi bakendaki 3000 na 3000 wana bakimi. Ndenge ozomona bato bazotika mboka, bakei na bango na pete lokola moto azokesala bilanga. Mosala oyo osimbi libenda moto otiki yango na pete, olobi eh, nga mpe ofilme eh, tokei na biso ah! Ndeko na nga, meme ngai pasteur nde naza boye, nazoka motema mpasi, nayebi te ndenge yo ozoyoka. Baoyo baotikala kuna baza bandeko na biso. Ngai na na makoki ya kosimba munduki okebunda te, me munduki oyo ngai nasimba ezaka nkombo ya Yesu. Oso nabwaki na ngambo ya banguna, ata baza combien, bako se retrouver par terre, bako se retrouver par terre. Yo avion de chasse oyo oza nango eza nzambe oyo ozotambola na ye. Okosible monguna oyo ya vie na yo, okorate ye to okozwa ye. Bozala fidèle na mosala oyo bondimi kosala. Akani azalaki infidèle, yango wana ememaki liwa na Israël. Bake 3000 na 3000 ala 66 36 pardon 36 hommes bakwei, le reste batikali mbangu. Mais moto aza fidèle, ntango baninga baokima, ye nde omotive baninga. Eh, toke wapi? Tozokima mpo tokende wapi? Oyo eza mabele na biso. Wana bao banguna, esengeli biso totya bango libanda territoire na biso. Akoresiste. Pourquoi akoresiste? Akoresiste mpo aza fidèle na miso ya Nzambe. Asimbela eloko ya motu te, azwaka mwasi ya motu te, ayibaka mbongo ya motu te, asalaka injustice te, asalaka mosala na tout droit, asalaka mosala na logique, aza fidèle na mboka oyo ye andimi koservir. Bien aimé, eza mosala oyo nazoloba na yo, kotala na mbongo te, tala na bolingo mboka liboso. Boso otali mboka, otali pardon, otali nanu mbongo, bolingo mboka ozala ngo te, ozala ngo te, okokota na ra ba pierre. Nazoyebi biso na verité nyonso, pierre moko te oyo apiyaka mboka, pierre wana amona bolamu na vie na ye, afiniraka na kozala confondi mpo bato oyo azopiye mpo na intere na bango, suka na yango bato wana basali balukela ye. Oyoki nga te? Banguna Congo oyo bazo appuye bango, nazoyebi biso kala mingi te bao balukela bango. Oyo azondima te, nabi kala mingi te bao balukela bango. Pourquoi bao balukela bango? Mpo Nzambe akotya confusion na ngambo na bango. Ke yo tomoni ondenge okoma otrible biso, est ce que oyo ozozwa wana yango wana ozoyela biso? Ozo comprendre nyonso wana ezali Nzambe atrouble makanisi na bango. Mpo na nini? Babeba na bango na bango, mpo peuple oyo ayeleli mingi, peuple alezwa kimia. Akani amoni ke bandeko bakufi likolo na nga, Akani aye kose présenter, nga nde nasalaki mabe. Osalaki mabe nini? Nayibaki lengo d'or, nayibaki mbongo, namonaki manto moko boye ya mbongo ebele, nde nasepela nazwa na okende koteka. Ah, yango bomisi baninga, yango kimisi biso devant baennemi. Tozo ba, pourquoi bato bazokima devant baennemi? Baokima devant baennemi mpo bani? Basimbi makila ya bakongolais na maboko na bango. Yo moko congolais osimbi makila ya bandeko na yo, yango moni devant ennemi moyo obeta lisasi ezali. Nazoki mbongo na bango, yo wana osali nini? Bien aimé, yo moto ozo rejoindre bandeko na biso baza na Sokoto, makambo nazoloba na yo, salela yango. Ata batindi yo na front, yo kobima sain et sauf. Azondima te, nalobi okobima sain et sauf, mpo ozobunda bitumba oyo te mpona obengana bato na mabele na bango. Ozobunda bitumba oyo mpo obengana monguna na mabele na yo. Congo ekozala moko, ekotikala kokabwana ata mokolo moko te. Que ce soit baplan oyo ezosalema diabolique, Nzambe oyo nazoloba yo na ntongo ya lelo, oyo abengami l'Éternel Dieu des armées, akotika bino. Amen. Elongo na commandant place, bozala bien aimé, bosoutenir commandant place. Patience efutaka. Bolanda bama ya mboto te, etumbaka elamba te. Que ce soit temps ekozwa, patience efutaka. Mpo ovivre miel na miliki na mabele oyo, zala patient. 18 ans na mabele oyo, après 15 ans Nzambe abandi osekisa ngai. Est-ce ozokanga malamu? Mais nalobi te ke temps na yo ekozwa 15 ans, mais zala patient. Bitumba ozomona eza bitumba na yo te, eza bitumba ya commandant place te, eza bitumba ya commandant région te, mais eza bitumba Nzambe. Moto akobunda mpo na yo na ngai, mpo na mboka to na mosala oyo ozosala mabele ya lufu, eza Nzambe. Est-ce ozondima ke Nzambe naza elonga na yo? Oyoki nga tozondima nde Nzambe aza elonga na. Amen. Sikoyo nini ozobanga? Joshua alobi soki Nzambe aza na nga, nini bato bakosala nga? Wana elobi David. Ndenge Nzambe aza na yo, bato nyonso bakokana mabe, bakosala eloko te. Yo mpe oyo korejoindre armée, yebaka yango okokende malamu, okosilisa formation malamu mpe okozonga malamu, okozala bien habillé. Mpe mokolo yango nazoyebisa yo, tokokumisa Nzambe elongo. Tika maloba oyo nateyi yo na ntongo ya lelo, odemere fidèle na oyo Nzambe alingi osala sala. Oyo mokili eloba osala kosala yango te, mpo oyebi ke mosala oyo ondimi osala ya mosala oyo esengeli na odemere fidèle mpo lobi okoma mpaka na armée. Tika Nzambe oyo nasalelaka papa na nga Biko Aidina bana asalela mpe Nzambe oyo Evêque Ale ateyaka apambola bino. Tokosepela obete likolo maboko. Ozwandi nasambela mpo natikala na podium. Tosambeli moto nyonso akiti motu na ye mpo na respect ya maloba toyoki mpe ya Nzambe oyo toki tobondela epa na ye. Maloba oyo eza maloba na bana no babe. Sunga bango na bango moko bakoki. Pesa bango ba de vie. Apesi biso makasi mpo na kobatela ekolo. Bozolanda nga malamu? Ata bino bandeko oyo boye kokuta biso na armée, Nzambe nde apesi biso makasi mpo totelema na nzoto kolongono, tozala na makasi ya kosalela mboka ekolo na biso. Esengi totambola na Nzambe. Armée ya Israël, armée ntango ya bakoko batambolaki na Jésus Christ na Nzambe nde balongaki ba bitumba. Bozolanda ngai? Lelo toza kosololaka mpona deux points pamba. Deux points tozosolola nano, toloba makambo tozoloba mpona discipline. Avant toloba mpona discipline, boyamba nano mbote ya commandant région Général Bob Kilubi Ngoi oyo abimi na batourne place ya molai kuna baluozi bakinga makuni bachela bandanganda nayati awuti kotambola mpo na kotia sécurité kotia ordre na kati na mboka. Alobi napesa bino mbote mingi. Bozoyamba yango na botau. Commandant région général Bob Kilubi alobi napesa bino mbote mingi. Nga moko lisusu mpe napesi bino mbote, mbote mingi. Nazoloba mpo na discipline. Omoni ndenge tokomaki na kati na mboka na Lufu, tobandaki kotambola malamu, mosala esalemi malamu, population mpe esepeli. Sikoyo namoni mwa moke bato bakomi kozongisa mwa nsima. Nalingi bozongisa lisusu, bozongisa lisusu motere ndenge place ezalaki. Bozoyoka nga malamu? Motere emata lisusu moke mpo namoni bokomi kokoma legelege. Oyo soda ntango aza na indiscipline nde alalakalalaka na mosala ya patrouille, ake ati arme ofeso, afandi abosani mosala etindaki aya kosala. Soda ntango aza indiscipline nde akomi kolinga bandumba moke moke pembeni. Toza na ngonga ya bitumba. Ndenge toza na ngonga ya bitumba, esengi miso likolo ya miso. Nga natala Kakudi, Kakudi atala ngai. Bozolanda ngai? Natala Kakudi, Kakudi atala ngai. Mpo na intérêt ya nation congolaise. Biso toza basoda ya mboka, il faut tozala discipliné mpo na kofungola miso tomona place nini monguna azali. Nalingi bozongisa lisusu moto lisusu mpo nayoki na bandi kotambola na butu, nayoki babare mosusu ebandi kokoma ti ba 0 heure. Toza na ngonga ya bitumba. Après 23 heures makambo ya musique eza lisusu te na mboka mpo tokengela population na biso malamu. Matoi ezala polele, toyeba ete place nini masasi ebeti ube place nini baza bakobenga biso mpona intervention, tokende. Bobima na kati ya distraction, bozala vigilant. Bozolanda nga malamu? Botika makambo ya kozala na botau, kozala na indiscipline. Soda oyo aza bien formé amelaka masanga ya patrouille te. Soda mpe ya ngonga oyo toza na kati oyo akoki komela masanga te. Ngonga toza na kati na yango eza ngonga ya meditation, ngonga ya kobondela mpo na baninga baza na est na biso moko tozala prêt mpo toyebi te ekobima wapi. Nayebisa bino na parade ya lundi, nalobi toza stand by class 1, stand by class 0 mpo na kokengela mboka. Bakoza bazo distraire kuna, nzoka nde kote oyo mosusu bazali. Il faut tozala vigilant mpe tozala na kanda, mpo soki babimi kote oyo bamonake bakutani na mibali. Bozolanda nga malamu? Bible elobi moto nyonso akatisi borne ya moninga na ye alakelama nini? Nayebisa bino na parade ya samedi ya vendredi passé, nalobi eloko moko tokobunda nango eza kaka verse wana. Moto nyonso oyo akatisi borne ya moninga na ye alakelama nini? Biso bakongole toza koambie mboka mosusu te, mpo mboka na biso oyo eza na biloko nyonso. Mpe ndenge tozali awa, toza lisusu na mboka, toza na mboka mosusu te. Tokotikela banyangalakata wana ata pa moke te. Soki ekozala tokufa nyonso mpo na nation congolaise, tokokufa. Bana oyo toboti bango mpe bakotelema, bakondima te. Toyebi Kagame na bapartenaire na ye baza kolinga kozwa mbongo na biso na voie normale te, balingi koyiba, kasi biso tokolakisa bango ke oyo ezali mabele ya bakoko. Bozolanda nga malamu? Mabele oyo ezali mabele ya bakoko, tokotika ata centimetre moko te, tokobunda ntina suka. Po biso toza nsima makomi te, toyibi parcelle ya mutu te, totomboli borne ya mutu mosusu te. Il faut tozala discipline po tolonga bitumba oyo. Oza kolanda nga malamu? Tozala na population 1, tozala uni na population na biso, tosufri population te, toyiba biloko ya mutu te, tobotola telefone ya mutu te, mpo losambo ya population esangani na biso basali na Nzambe ekosala nini? Ekosala liboke. Liboke wana ekotelema, ekoexplose liboso ya banguna na biso. Babanda koya 100, bango bakozala vitamine ya banguba na biso, bakozala vitamine ya bamadesu na biso, bakozala bavitamine ya biloko na biso. Rwanda wana ekoganga, bagangi nano te. Lobi natalaki na internet, namoni basi ya basoda rwandais bazosala marche, eza nano eza moke, bakosala lisusu marche malamu. Tozala na courage. Mikolo eza makambo tolobela makambo ya salaire te, makambo mikolo ezali makambo ya mboka. Tobunda nano tosilisa, soki tosilisi bitumba, makambo mosusu tokolanda yango nsima. Oza kolanda nga malamu? Yango mpe nayebisaki bino barekri, bokoti arme mpo na moyibi te. Kokota arme te mpo oloba ke nakoti arme mpo nazala patron te. Bino ndenge boza awa, bokoti nano arme mpo bokota na kanda moko ya makasi. Boza kolanda malamu? Bozala neti mongala oyo angwaka, atambolaka na mbeli. Ntango azotambola na mbeli, atuni yo eske oza mobali? Soki oza mobali, obimisi mbeli. Soki oza mobali te, akati yo, azwi mbeli apesi yo. Bozoyoka? Bokota na kanda moko ya makasi. Ntango bokosilisa, fosilisa banyangala kata wana. Boza koyoka ngai? Bozala na ambition moko ya moyibi te, mpo patrie eza sacre. Mboka oyo eza mboka na biso. Yango naza kolinga koloba ete bobenga bakamarade na biso baya ebele, bato batonda ebele. Nalingi awa na Lufu tozwa ata 1000 personnes, na Songololo tozwa lisusu 1000 personnes mpo tosala formation malamu na Kitona. Ntango tokobima na kanda, tobengana baenemi wana nyonso bakende nsima ya mboka na biso. Oza koyoka ngai? Bokota na ambition moko mpo na kobundela ekolo, mpo bendele na biso ekweya te. Toza na mboka mosusu te, mboka toza na kati ezali Congo. Ndenge ekoti oke na centre, osolola eloko moko oyebisa koloba te, Nzambe, natia mosala masoda mpo nabundela ekolo. Bato nde baleki borde na bango, bakoti mpo na biso. Yokengela ngai mpo mboka oyo nafutaki invitation te mpo nabotama congolais. Ngai mwana na yo nandimi na kote na ekolo, makila na ngai etanga mpo na ekolo. Nafutaki invitation te mpo nabotama congolais. Yo nde okelaki ngai mpo nazala congolais. Oza kolanda ngai malamu? Nalingi bozala na kanda ya makasi, mpo ntango bokozala na kanda ya makasi bokolonga bitumba. Toyokani? Toyokani? Deuxième point na biso mpona tribalisme. Naboyi tribalisme. Oza kolanda ngai? Naboyi tribalisme. Toboyi toyoka oyo oyo aza mutu tel, oyo aza mutu tel. Biso nyonso toza na bilamba mo ekolo bo bondeko bo yango. Naboyi nayoka ete mbaloba ke moto oyo aza na tribu fulani. Naboyi tribu na biso ezali Congo. Naboyi makambo ya tribalisme oyo nakoyoka asala tribalisme. Place na eza wapi? Na auditorat po akende na prison. Naboyi makambo ya tribalisme. Naza koyebisa bino, tribalisme naboyi yango. Oyoki nga mpe bino barecri, toboyi tribalisme. Basoda esengi bozala na bomoko, tozala na bondeko bomoko. Naboyi lisusu kosangisa basi. Moninga azwi mwasi na ye, yo mpe olekisi, oleka nsima na ye. Naboyi biloko wana. Soda asangisaka mwasi te. Oza kolanda nga malamu? Teni oyo eza sacré. Soki mwasi moninga na ye aza na mwasi na ye, yo oleki nsima na ye, ntango okozwa lisasi, soki atali pota na yo, okokufa. Boza kolanda nga bien? Bambwa nde basangisaka basi, bato basangisaka basi te. Naboyi biloko wana. Bambuwa nde basangisaka basi, kasi bamibali basangisaka basi te. Mpe na mosala na biso ya kisoda epekisami kosangisa mwasi. Kisoda eza na principe na yango. Lelo bakobeta nga masasi, yo komona pota na ngai. Soki oleki place na bandaki koleka, nakosala nini? Nakokufa. Oza koyoka barecri? Soda asangisaka mwasi te. Mpe naboyi kindumba, kindumba wana naboyi yango. Bato mosusu bazozwa basi ya bashege. Omoni mwasi mosusu aza na tatouage, atimoli, ati boucle de l'oreille awa. Azwi atoboli lisusu libumu na ye. Akangi ba biloko moko soki balata kuna na kati ya makolo. Soki omoni mwasi wana ka omoni nausée, kasi ozozwa audace ya kotelema kokende kolinga mwasi wana. Soki olingi kobala soda, il faut kobala mwasi malamu oyo aza kobanga Nzambe, mpo ntango okozala na problème, ata mbongo ewumeli koya, akende kosala kindumba te. Oza koyoka? Soki olingi mwasi ya ndumba, yeba ete ntango mbongo ekozala te, akende kosala lisusu kindumba, okobeta masasi pamba. Luka mwasi oyo aza responsable, oyo mwasi aza kobanga Nzambe, eza ere ya pasi, ere ya bozwi, ere nyonso ayeba kosupporte yango mpe azala fidele na yo. Nalingi bosala choix ya malamu. Boza kolanda ngai? Eza neti bakakuji baza ba Moïse batiki basi na bango kuna na Kinshasa, bafandi mato eza nini kimia. Soki obali mwasi oyo obali mwasi ya ndumba, okotika ye na Kinshasa, akosi ba mibali mosusu na kati ya ndako. Il faut koluka mwasi oyo aza kobanga Nzambe. Toyokani? Bozala vigilant, mboka eza na bitumba. Oza koyoka nga bien? Nayebi ete bato mosusu ya Goma bazali awa, bato ya Bukavu bazali awa. Solola na Bukavu, pesa mbote na bandeko na tuna makambo na bango esili. Toboyi moto oyo azali traitre na kati na biso, mpo ba traitre nyonso bakokufa. Losambo oyo eza kosambelama na basali na Nzambe, yo moto nyonso oyo kozwa mbongo mpo otangisa makila ya Congolais, yebaki okokufa. Soki yo oza oza traite, banda kotika yango, kende na eglise babondela mpo na yo. Bozwa date ya lelo mpe botala na montre na bino, bomona heure naza koloba makambo oyo. Moto nyonso akosala trahison na Congo mpo bakongolais bakufa, akokufa mpe akolakela mabe ti na 4e génération na ye. Amen. Oyo nyonso akotrahir ekolo akozala maudit mpe akokufa mabe. Nalingi nayebisa bino eloko moko, Nzambe aza kosukula mboka, nkombo na Nzambe eza kotambola. Amen. Baprofesie elobaki na basali na Nzambe ya kala, baprofesie ebele. Bato nyonso bakokomande mboka oyo eza bato baza kobanga Nzambe. Boza koyoka nga malamu? Amen. Basoda ya mboka oyo bakosepelisa mboka oyo eza basoda baza kobanga Nzambe. Soki oza traitre, yebaka okufa. Place oyo eza liwa. Biso tokokufa mokolo Nzambe akolinga. Tokokufa mpo na trahison te. Po peuple congolais, nation eza sacré, mboka eza sacré. Yo moto oyo okozala traitre, po banda kosolola na batelefone na ennemi, Nzambe akoboma yo. Nalingi botala na miso likolo ya miso oyo baoyo aza koloba nini, aza na banani, aza elongo moko na biso ubi aza elongo moko na biso te. Boza kolanda ngai? Boza koyoka nga malamu? Toboyi ba traitre. Ba traitre place na bango eza awa te. Ba traitre place na bango eza na liwa, place na bango eza na kunda, bakokufa nyonso. Moto nyonso oyo aza kosangisa po azala traitre ya mboka Congo, boyeba ete akokufa. Satan apesaka koto oyo, abotoli koto oyo. Tozala uni, tozala na bolingo, nde tokolonga bitumba na kati ya mboka oyo. Omona oyo aza pembeni nono ndeko na yo, nde papa na yo, nde mama na yo. Po ntango okozwa problème, ye nde akobikisa yo. Soki amour eza te, nde omonaka moto azwi lisasi, batiki ye na bitumba. Boza kolanda? Soki amour eza te, nde omonaka mosu azwi lisasi, batiki ye na bitumba. Kasi bozala ini, bozala na bomoko. Toyokani? Nalingi so bodemare partout lisu makasi. Bodemare lisu patrouille makasi mpo mboka ezala na kimia. Toyokani? Bobimisa botau, bobimisa kolemba, bozala na force mpo tosalela ekolo. Toza na mboka mosusu te. Ndenge naza, naza na mboka mosusu te. Mpe nakokende nazala réfugié te. Jamais. FARDC, notre devise. Ne jamais trahir le Congo. FARDC, notre devise. Ne jamais trahir le Congo. FARDC, notre devise. Ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo. Ça va. Nakanisi eza eloko kolobi yango solo. Toyokani? Commandant suprême mpe azokanisa makambo ya malamu mpo na armée. Bozala na kimia, bokosepela nsima ya bitumba. Ntango mbula ebetaka, soki mbula ebeti, nsima mbula ezalaka nini? Nazoyoka te. Soki mbula eye, mbula ebeti, ntango mbula esili, nsima ya mbula ezalaka nini? Makambo malamu. Yo oyebi koloba te. Makambo Nalingi malamu. eloko moko. Après la pluie, il y a quoi? Le bon temps. Botanga te. Après la pluie, il y a quoi? Le bon temps. Bozala na patience. Après bitumba, tokosepela. Bobanda okende na bagarde, oke mwa voiture na otiango pembeni, osali garde mosusu ozongi. Nayebisi bino, mboka eza beni, eza na mosolo ebele. Tosafula na banyangana kaka oyo nyonso, togunzigunzi bango, mboka etikali kimia, makambo nyonso ekozala malamu. Namoni na CDC, nalingi babwaka biso na palate moko ya bien. Osi moral abetela so moral moke awa. Biso ata na Rwanda tokobanga eloko te. Mabele bakoko na biso ata na Rwanda tokobanga eloko te. Kongo na biso mabele ya mboka. Kongo na biso mabele ya mboka. Tosinye Kongo na biso mabele ya mboka. Kongo.